Ba tata ba mama ba ndeko na pesi bato nyonso mbote oyo bakolanda live ya lelo. Ngai kombo na nga Clarisse Akwalabi Banata. Na live ya lelo, na direct ya lelo, topesa nani balosako. Topesa naye ba losako. Napesi eh, bato ya Luango, bato ya Dioso, bato ya Angola, RDC, Congo Mfwa, Congo Mavula, Congo Brazzaville, napesi bino mbote. Ngai kombo na nga Clarisse Akwalabi Banata. Nasala video oyo na heure oyo mpona naloba malembe. Tambola na mokili ososola ososola ba manipulateur sosola tambola na mokili ososola ba pervers narcissique ba manipulateur na kati ya Congo Brazzaville ba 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 colons envahisseurs bazali kaka na kati ya Congo Brazzaville wana. Colon envahisseur aza na kati ya Congo Brazzaville, batikala kokenda te. Maintenant botala bato oyo bakosala semblant que bango bazosala politique. Or bango bazosala politique te, bango bakokota na kati ya franc maçonnerie na bango. Maintenant nga question nga na otuna, est-ce que pona kosala bolamu na moto esengeli kaka ozala president? Pona kosala bolamu est-ce que esengeli kaka il faut ozala kaka president? Maintenant na bato nyonso tout baza na kati ya Congo wana oyo balobi ke bango baza na ba parti politique, tosukisa nani na bato oyo balobi ke bango baza na ba parti politique? Ba parti politique na bango wana est ce que bapesaka bango mbongo to bapesaka bango mbongo te? Soki toyoki ba témoignage oyo ezoleka na kati ya Congo, balobi ke ba parti politique wana nyonso bapesaka bango mbongo. Maintenant sikoyo totuna nani, bino ba bato ya parti politique nyonso tu oyo bozali wana, eloko nini bino bososala na kati ya Congo? Bilan na bino ezali nini? Na kati ya bapesa bino mbongo mpona ba parti politique na bino. Maintenant ba mbongo bapesa bino mpona parti politique na bino, eloko nini bino bosi osali na kati ya Congo oyo bato bakomona ke oyo ezali parti politique oyo moto esalaki eloko boye? Botala ba resultat yango wapi, bilan na bino? Eloko nini bino bosalaka na mbongo oyo bapesaka bino? Ba parti politique oyo eza na kati ya Congo etelemaka kaka soki bayoki ke tokomi na ba election, bango bakomi otelema, bango bakomi oya koluka bato baya kovote bango. Me bino bato bozovanda na kati ya Congo, me botuna bango, botuna ba parti politique wana, me boni boni bino botelemaka kaka soki bino oyoki ke eh, tokomi kosala ba election, bino bakomi oyoka ba voix na bino, bakomi oyoka sikoyo bino okomi opesa ba interview. Botuna bango. Botuna bango, botuna bato ya ba parti politique wana, ba parti politique nyonso tu eza na kati ya Congo wana, botuna bango bilan na bango ezali nini. Maintenant botuna na ba député, botuna na ba député nyonso bazalaka wana, bazalaka na ba salaire to bazalaka na ba salaire te, eloko nini bango basi basala mpona population ezali wana, mpona mboko ezali wana, eloko nini bango basi basala mpona kosala bolamu? Question ezali ke mpona kosala bolamu, est-ce que esengeli kaka il faut ozala président de la république mpona kosala bolamu? Question ezali na place oyo, est-ce que mpona kosala bolamu il faut kaka ozala président de la république? Mpona kosala bolamu esengeli kaka ozala titre, ozwa titre oyo ya président de la république? Les forces des armées congolaises oyo ezali wana, botuna nani bango ke bino les forces des armées congolaises, bilan na bino ezali nini? Mosala nini bino bosalaka? Botuna la police oyo ezali wana, botuna bango, boloba ke bino la police oyo, wapi bilan na bino? Mosala nini bino bosalaka mpo na ekolo oyo? Botuna ba generaux nyonso wana, mosala nini bino bosalaka mpo na ekolo? Na bambongo oyo bapesaka bino, eloko nini bino bosalaka mpo na ekolo? Mpo na nini tozoyoka ke mabe nyonso tu ezolekana na kati ya Congo ezali kaka na famille moko, ezowuta kaka na famille moko? Mpo na nini tozoyoka eloko wana? Bopose bango baquestion. Jean-Marie Michel Mokoko asala wana te na Sassou Nguesso. Jean-Marie Michel Mokoko, n'est-ce pas, balakisaki video na ye oyo ye alobi ke ye akosala coup d'état, soki asali coup d'état, bagénéraux boni ye akoboma? Balakisaki yango te? Donc bino bacongolais, bino nazo s'adresser na bino bacongolais oyo bovanda na kati ya Congo, parce que ezali bino mpe moto bopesaka bango motu makasi, parce que bino bovanda na kati ya Congo, ezali mboka na bino, bino bolingi mboka wana, bino bovanda na kati ya Congo wana, bino moto bovandaka kuna. Maintenant ngai nazotuna bino, bino bacongolais, est-ce que mpona moto asala bolamu esengeli kaka azala, ifo azalaka na titre ya président? Mpona moto asala bolamu esengeli kaka azala na grade oyo ya général? Est-ce que mabe nyonso tu ezolekana na kati ya mboka wana ezali kaka na famille moko, ezali kaka na ekolo moko oyo babengi bamboshi? Est-ce que bato ya les forces des armées congolaises, botuna bango, bilan na bino ezali nini? Bino les forces des armées congolaises, bino la police, bilan na bino ezali nini? Bagénéraux nyonso tu, botuna bango ke bilan na bino ezali nini, mosala na bino ezali nini? Maintenant botuna sikoyo baparti politique wana nyonso tu ke bino mosala na bino ezali nini? Donc bino bobimaka kaka soki boyoki ke baélection ekomi, bino bobandi koloba. Bino badéputé oyo nyonso tu oyo bozali wana, oyo boza badéputé wana, boza na basalaire na bino, eloko nini bino ozosala mpo na Congo? Botuna bango, botuna bango biloko wana. Bino bajournaliste, bajournaliste oyo ya Congo nyonso tu, mosala na bino ezali nini? Mpo na kobongisa ekolo esengeli kaka ifo ozala na titre ya président, esengeli kaka ozala na titre oyo ya général? Est-ce que mabe nyonso tu elekana na kati ya Congo wana ewuti kaka na bamboshi? Est-ce que mabe nyonso tu ezoleka na kati ya Congo wana ewuti kaka na eh, na na, ba, na, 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 na famille moko? Botika kokosa bato, botika kokosa bato, botika kokosa bato. Maintenant sikoyo bino bacongolais, ngai nazopose bino question: soki lelo ke bamboshi tu, bamboshi tu, tokamata toloba ke bamboshi tu oyo baza na kati ya Congo bazongi, bake kote mosusu, bake kovanda kote mosusu, bango tu, bamboshi nyonso tu oyo bavanda kati ya Congo nyonso bakovanda kote mosusu, bake lokola bake kovanda par exemple na Benin, tosala nene exemple wana. Maintenant so bamboshi nyonso tu bake kovanda na Benin, alors bino bato bozala motema mabe oyo, bino bato bozala bavampire, bino bato bopumbwaka na butu, bino bato bozala na likundu oyo, donc makundu na bino nyonso tu ekosila? Est-ce que makundu na bino nyonso tu ekosila parce que bamboshi nyonso tu ya kati ya Congo bakovanda na Benin? Est-ce que makundu na bino ekosila? Est-ce que motema likunya na bino ekosila? Est-ce que sorcellerie na bino ekosila? Parce que bino boza na lokuta, boza na motema likunya, boza na jalousie, boza na incapacité ya koregle baconflit oyo eza na kati ya Congo. Baconflit oyo ezali na kati ya Congo ekoki kozala kaka te na ekolo moko, ekoki kozala kaka te na famille moko. Ba Congolais baza na capacité, baza na capacité ya ko régler ba conflit te. Mpo na nini? Parce que motema likunya, motema bondoki, motema lokuta eleki bango. Yango wana bazokoka ko régler ba conflit oyo eza na kati ya Congo te mpo na lokuta. Donc soki biso tobandi kotanga sikoyo ba ministre nyonso tout oyo baza na kati ya baza na kati ya Congo wana, ba ministre nyonso tout baza na kati ya Congo wana, bino ba Congolais botuna ne ba ministre nyonso tout oyo baza na kati ya Congo wana ke bilan na bino ezali nini? Botuna, bopose bango question wana. Maintenant to compter nani eh, ba, ba, ba ministre nyonso tout oyo bazali wana soki bazalaka bamboshi. Maintenant to compter eh, ba ministre nyonso tout oyo bazali wana, babasi na bango bawuta na ekolo nini? Babasi na bango bawuta na ekolo nini? Parce que awa tokomi kosala bilan ya lokuta na bino. Ezala bino moto bozali kuna na kati ya Congo, ezala mpe bato baza na kati ya ba diaspora. Ba vampire oyo bazali na kati ya ba diaspora, ba vampire ya bato ya lokuta oyo bakoselaka bato makambo, parce que tozo ngwati bango. Oyo baza na ba confusion na kati ya mutu na bango, oyo balingi ogeneralize likambo, azwi likambo na moto moko ageneralize bamboshi nyonso tu ya mokili. Azwi likambo na momboshi moko ageneralize bamboshi nyonso ya mokili. Donc bino ba Congolais, bino bovandi kuna na kati ya Congo wana, donc bino bokozelaka eza na bato moko oyo bakoko na bango, bakoko na bango bazalaki ba esclavagiste, bato oyo bakotekisa bato. Donc na kati ya ba famille na bango, bakoko na bango bakotekisa bato, e bango baza na molimo ya kotekisa bato, baza na molimo wana lokola ba Bernard Pongi, bango baza na molimo wana kotekisaka bato ya lokuta. Parce que nazoloba, parce que nasi na ngwati ye deja na biloko na nga, moyibi na ye, moyibi na kati ya ba internet, tata moyibi, mobali ya moyibi, mobali ya moyibi, tata moyibi, e tata lokuta lisusu. Clarisse Akwala banda kosala deja na ba cassette, ba archive na nga eza na kati ya Congo Brazzaville, na kati ya Angola, na kati ya RDC. Na banda kosala deja na ba cassette, nazotinda biloko na nga, Angola eyebi biloko na nga, RDC eyebi biloko na nga, Congo Brazzaville eyebi biloko na nga. Botala sikoyo moto ya lokuta oyo bakoko na ye bazalaki ba esclavagiste oyo babengi Bernard Pongi, oyo tata na ye mosala kobomaka bato, aya kobima, aya koloba na miso ya bato ke Clarisse Akwala asalaka na Sassou. Nayebi te, Clarisse Akwala akomaka ba livre, ye Bernard Renard Pongi nana amona mwasi oyo akoma ba livre te, nana amona te na vie na ye, nana amona mwasi oyo akoma ba livre te. Lokola ye azalaki kaka na tata oyo akoboma bato, akomassacre bato, yango wana akanisi ke bato nyonso bawuti na famille emassacreke bato te. Bernard Pongi, Clarisse Akwala akomaka ba livre, Clarisse Akwala asalaka na Sassou Nguesso te ndenge yo ozoloba yango wana. Lokuta na yo emonisami, e tongwati yo, tongwati yo, ozali ya kongwatama ndenge ozali wana. Bernard Pongi, ozali ya kongwatama. Bernard Pongi, tongwati yo, ozali ya kongwatama. Lokuta na yo emonisami, ki jalousie na yo emonisami, lokuta na yo emonisami. Lokola Edim Nkayi, bangwati ye na Norba de Paris. BKM Bensa Bilal, bangwati ye na Norba de Paris. Bazali ya kongwatama ndenge bazali wana, bato ya lokuta bazali wana, association na bango ya lokuta ya Edim Nkayi na ba Bernard Pongi na ba Gervais Birangi, bato ya lokuta, ba confusionniste, bato ba généraliser ke makambo. Bato ya lokuta. Yango wana tozotuna bino kuna na Brazzaville kuna. Botuna ba ministre nyonso wana, botuna bango, bango nyonso tu baza ba ministre nyonso tu bazali wana baza ba mboshi. Bato les forces des armées nyonso tu baza ba mboshi. Maintenant botuna nani ba mboshi wana nyonso tu basi na bango baza ba nani? Première dame aza momboshi, aza movili. Première dame aza movili. Tokosala du concret. Tokokamata stylo na, na feuille. Tokokonte ba ministre nyonso bazali wana. Tokotia na basi na bango. Tokotia les forces des armées congolaises oyo bazali wana nyonso na basi na bango. Na bekolo na bango mpona totala. Tokotala la police oyo ezali wana na basi na bango, tokotala bekolo na bango. Parce que lokuta eleki ebele na kati ya ba diaspora, lokuta eleki ebele. Et tokotala ba parti politique nyonso wana na basi na bango, tokokonte na basi na bango. Et tango tozo compter na basi na bango, na bango moko na ba projet na bango, eloko nini bango basali. Awa tokoma osala inventaire parce que lokuta eleki mingi. Et ba parti politique wana na basi na bango tokosala na ba inventaire, tokosala na ba inventaire. Basi na bango bazali bekolo nini? Bobosanaka te que na kati ya Congo ezali na ba Maliens, ezali na ba Soudanais, ezali na ba Beninois, ezali na ba Rwandais, nyonso tout ba guerriers, ezali na les, ba tirailleurs sénégalais, nyonso tout ba guerriers bazali na kati ya Congo wana. Et avant ba mboshi bayaka na kati ya mboka wana ya Congo wana, déjà ba lari bakotekisa déjà bandeko na bango. Batekisa bandeko na bango kuna na Amérique du Nord, na Amérique du Sud, na Amérique centrale, batekisa bandeko na bango. Bandeko na bango bazali, boyebi même Libreville na kati ya Gabon wana, Libreville ville wana banani basala yango, ezali ba esclave oyo bawuta na Brésil kuna, ntango bayi kozongisa bango parce que ba mosusu bazalaki trop mutu makasi, bakozongisa bango, bango bayi kosala Libreville. Donc Libreville wana esalami na banani, esalami na bavili, parce que ntango bakotekisa ba esclave epai bino bokokenda kuna, soki bozala mutu makasi bakozongisa bino. Donc bazongisa bango kuna na Gabon na Libreville wana, bazongisa ba mosusu na Liberia. Libreville wana ezali esalami na banani, esalami na bavili. Liberia kuna ezali na quartier oyo babengi ya bakongo. Donc wana pe ezali bamboshi, moto akotekisa bavili, bakotekisa balari. Omoni pa bino bosuki ntsundi ntsunda bawuta na sud Soudan. Soki boyoki nkai nkai mikaya, bokomona yango na Mali. Kai elingi koloba baza ba Malien, baza ba sud soudanais. Ba guerrier baza na makila ya ba guerrier. Nkai edi nkai wana makila ba guerrier ya bato ya lokuta, ya bato ya basongisongi, parce que ba arrière koko na bango bazalaki ba guerrier, ba esclavagiste. Bakuni ba champion, bakuni ba champion ya koteka ba esclave, bakuni botuna, bakuni ba champion ya kotekisa ba esclave. Et soki bino bomoni Pointe Noire eza na kati ya karma oyo bango bakotekisa ba esclave, yango wana okomona te lelo na Pointe Noire université eza te, parce que mboka eza na kati ya karma. Yango wana Julu ayaka kobakisa, alongoli capitale kuna, ayi kotia yango na kati ya Brazzaville. Karma. ya, ya, ba, ya bavili ewuti bakotekisa bandeko na bango moko. Soki boke na, na, na Brésil, na Brésil kuna bakongo batondani kuna na kati ya Brésil. Donc trahison ya bakongo ebandi lelo te, ezali deja na kati ya makila na moyibi na kitrahison na kotekisa bato ewuta deja na kati ya ba, na kati ya makila na kati ya epa bakoko na bango moko. Donc bino oyo babengi eh, Edim Nkayi, oyo babengi Bernard Pongi, bino bozali na makila ya baesclavagiste. E soki bino bokei na kati ya la Bwenza, bokomona baesclave nani bazali kuna na kati ya la Bwenza. Ezala na balari ebele oyo baza baesclave oyo batekisa bango na kati ya la Bwenza. Donc problème ya Congo ezali te que ezali ethnie moko babengi bamboshi moto bazomema problème te. Oza na lokuta. Boluka nani bandeko na bino, bino botekisa na Brésil, oyo botekisa kuna na Amérique du Nord, na, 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 na Colombie. Na Colombie, na Colombie ezali na ville moko kuna ka ba noir, ba noir bavandaka, ba noir ya ba esclave na Pelenke. Bokende na Pelenke kuna na, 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 na Colombie, bokomona kaka ba noir na ba noir ba esclave oyo batekisa kuna. E soki botuni bango, bango bakoloba ke biso towuta na Congo, biso towuta na Luango. Donc problème ya Congo ezali nani, ewuti mosika, ewuti nani na ntango oyo bakotekisa ba esclave. Donc Congo mobimba ezali na kati ya karma oyo bakotekisa ba esclave. Congo mobimba eza na kati ya karma oyo bakotekisa ba esclave. Donc nalakisi bino Libreville ezali mboka oyo ya baesclave oyo bawuta kuna na Brésil, bayi koatterrir wana na Libreville. Bavili ba, ba, basali, basali Libreville wana, baesclave oyo bawutaki kuna na Liberia, bakongo bazali kuna na Colombie, na, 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 na Turquie, na Inde bazali. Donc bino ba confusionniste oyo babengi ba Edimi Nkayi, bokenda nani koluka na origine na bino kuna na Mali. Bozali kuna, bowuta kuna na Mali, na Sud Soudan. Bowuta kuna na Mali, na Sud Soudan, lokola ndenge nalobaka Isidore ya Tonga, bawuta kuna na Cameroun. Donc problème na bino eza mosusu. E na kati ya Congo wana ezali kaka bamboshi moto basalaka bato mabe te, eza na mabembe basalaka bato mabe, eza na bandinga nyonso tu basalaka bato mabe na kati ya Congo. Eza bandinga nyonso tu oyo baza na kati ya bondoki oyo basalaka bato mabe. Donc boakokosa makambo kaka na famille moko te, boza na lokuta. Parce que ntango tokosala inventaire, tokomona te que basi ya bamboshi kaka moto babalaka bamboshi. Tokomona ke balari kuna, bakongo kuna babala babala bamboshi. La preuve en est que Sassou Nguesso abota bana na bakongo, abota bana na bavili, abota bana na bateke oyo babengi bantio alias bateke, parce que teke ezali surnom. Donc botika lokuta. Baparti politique oyo ezali wana ezali kaka na kati ya lokuta. Wapi bilan na bango? Banda, banda na Tati Mabiala, oleki na bata UPADES nyonso wana, oleki na ba John Mathias nyonso, wapi bilan na bango? Bokombisalisa bango nyonso, wapi bilan na bango? IDC Frocade, wapi bilan na bango? Bata lokuta. Parfait kolela, wapi bilan na bino depuis bozosala politique wana kati ya Congo wana? Wapi bilan na bino wana? Nde baquestion oyo tozopose bino. Bino ba parti politique ya lokuta, wapi bilan na bino? Bilan ezalaka te. Est-ce que mpo na kosala mabe esengeli kaka ozala président? Est-ce que mpo na kosala mpo na kosala malamu, mpo na kosala bolamu na moto, nalingi oloba mpo na kosala bolamu na moto, il faut kaka ozala président? Mpo na kosala bolamu na bato, il faut kaka ozala président? Alors baparti politique nyonso, baministre nyonso tout oyo basala baleka wana, baministre nyonso tout wana, bopesa bilan na bino. Baparti politique nyonso, bopesa bilan na bino. Badéputé nyonso, bopesa bilan na bino. Les forces des armées congolaises, bopesa bilan na bino. La police, bopesa bilan na bino. Bino nyonso tout bafonctionnaire, bopesa babilan na bino. Donc tokocompter basi, basi na bango, bango babalaka, tokotala mosala oyo bango basalaka e tokotala bilan. Dans la diaspora, lokuta, moyibi. E bino bacobra, bakokoy, bantilulu, bamamba de guerre, baninja, barequin, bobevilie, bino boza na eloko ya koloba te. Bobomi, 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 bobomi bato na kati ya Congo, après bokimi na kati ya badiaspora. Bino bacobra, bakokoy, bobevilie, bamamba de guerre, barequin, baninja, bantilulu, bobomi, bobomi bato, esili, après bokimi na kati ya badiaspora. Nani akopesa bino bapasseport? Nani akopesa bino bavisa mpona bobima? Boza na eloko ya koloba te. Botika kokosa bato, botika kokosa bato. Lokuta na bino emonisami. Lokuta ya Bernard Pongi emonisami. Nalakisi lisusu Clarisse akwala akoma balivre na ye. Yo Bernard Pongi, ata lokuta.